Toti koyoka ndeko na biso frère JF Ifunge ndenge aza kobimisa ba vérité cachée oyo Deborah Lukalu asala na vie ya ba musique chrétienne. Alobi makambo ebele na video wana alakisi ndenge Deborah Abimana Moïse Mbiye alakisi ndenge Deborah azalaki kosakana entre Moïse na Mike Kalambai. À chaque fois que bazana Mike Kalambai conflit eza entre bango na Moïse Mbiye. Soki pe esimbite kote ya Moïse kote ya Mike Kalambai aza kozongana na Moïse Mbiye. Ba problème eza ebele pona ser na biso Deborah. Donc na ndenge peni laza kobimisa makambo na ye, ndenge peni laza koloba makambo na ye, se totali na muzindo eza pe na bato baza koyeba ba secret wana. Ce n'est pas seulement peni le mutebi ba secret. Bato ebele bazalaki déjà ko soupçonner ba makambo wana, mais lelo ba vérité ekomi kobima. Tout ça pourquoi? Parce que Deborah azolinga te komi kitisa. Azolinga te komi bimisa neti ata mwana nzambe azolinga kaka a replike na makambo oyo peni laza koloba. Alors eza na bato ebele batindelaki nga ba message, ba commentaire pe na ba video na nga ezalaki ebele. Bato ebele bazoloba ke peni laza na kati ya depression aza koyoka zuwa ya makambo ebele. Me nga eloko na koyebisa bino bandeko na nga, surtout bato oyo baza refleshi, bato baza mayele. Parce que makambo misusu tozolobela ngo likolo, so to koti vraiment na kati boko sentir boko comprendre nini eza koleka na vie ya peniel. Ba mama il faut boyeba ke muto bebi si peniel samba encore une fois eza Mike Kalambai. Muto bebi si foyer na ye encore une fois eza Mike Kalambai. Muto zanga ki maîtrise na kati ya foyer eza Mike Kalambai. Muto yeba ki ko se contrôler te eza Mike Kalambai. Na nyoso oyo eza kosalema eza kolobama na réseaux sociaux. Ti lelo na minute naza kosala video nanu toyoki te ke Peniel abimaki libanda asalaki ekobo atikala jamais kosala likambo wana. Me na kati ya foyer, pendant ke Peniel azalaki na kati ya foyer, Peniel deje moko aza koloba Mike aza kotinda ye, aza kotinda ye kende kosala ekobo na zemi me baza kotinda ye. Déjà likambo moko ya manque ya responsabilité ya Mike Kalambai. Ya mibale, Mike atake mukolo ayebi ke yende responsable ya foyer. Soki likambo eza olie ya kobongisa ye aza kobeta ka mwasi. Mwasi oyo aza na posa ya direction, aza na posa ya lumière. Mike atake mutu ya Nzambe, ye mutu aza sensé kozala na lumière na éclairage ya foyer. Ye mutu aza sensé ya kolakisa mwasi na ye nzela ndenge nini bato batambolaka na foyer, ndenge nini mwasi azalaka. Me ye ila esha azapaki likambo wana eza eloko ekokomela pe mutu nyonso. Me na Mike pe azapaki likambo wana eloko sike zosala ezoyokisa bato soni. Deborah ye moko ayebi ke akiza ye pe makambo ya telefone deja depuis ba 2018 soki 2017. Donc na minute oyo Deborah aza na position ya faiblesse parce que ba makambo nyonso ya mabe baza koloba na kombo na ye. Et puis eza likambo ya koprouver noir sur blanc, preuve yango moko ya koprouver yango na JF Ifunge aza kolobela pe makambo yango azobimisa ba vérité. Bato ebele oyo bandimelaka makambo ya JF Ifunge, bato ebele oyo balandaka makambo na ye bakozwa makambo wana vraiment avec sérosité parce que aza mutu adenosaka ba vérité ebele na monde ya musique. Bato misusu pe baza koloba bazobimisa makambo sur bato oyo baza koya kodefendre Mike Kalambai mpona kodétruire Peniel. Bato baza kobosa na ke mwasi wana malgré depression toza lo baza na depression aza mama ya bana ya Mike Kalambai, mama ya bana na ye. Soki lelo mwasi wana akufi bana ya Mike nde baza na perte. Bino bobo zosala emission ezala Evette Kalombo oyo aza koya kodemare kofinga na ndenge ya mabe ba Demir Nyangi
ba mama ebele ebele to mona ki pe mwasi moko boya ba théâtre ya ki pe ko bimisa ko kolo baka makambu na ye soki lelo na ba era Ramses Mwinyi waza koloba mais soki lelo Peniel par exemple akwei bino batu boza ko ko nini ko finga Peniel bino boko perdre te boko perdre te mais bana ya Mike Kalamba e bako koma ba orphelin bango nde bako perdre eza Mike te eza bana nde bako perdre mais sika esika Mike Kalamba pe azo zanga sagesse soit disant mosali na nzambe soit disant mutu oyo akoki ko zongi akotia douceur calme kati ya société parce que aza leader mais batu oyo baza bazolola kanaye chaque jour matin midi soir bango nde bazoleka na réseaux sociaux kufinga et puis elle baza kufinga bazo finga n'importe qui te baza kufinga mama ya bana ya Mike Kalambai mama oyo aza azan aboteli Mike Kalambai bana nde batu oyo baza kufinga ce qui est choquant Mike atikala jamais koleka na télévision kopekisa batu oyo bazo melana na Mike Kalambai chaque jour bango aza incapable kopekisa bango makambu oyo. Alors soto komi na situation ya lelo ndenge makambu zo tambola Mike Kalamba il faut avoir responsabilité ya makambu oyo. C'est lui le chef, c'est lui l'autorité, ye papa ya bana wana soki alingi bana na ye bakuzala ba orphelete il faut pekisa makambu oyo ou bien eza ba sacrifice mutu zo linga kosalema toki komona makambu zo tambola boye mena ndenge ya kati ta musu peza ba sacrifice. Est-ce que Mike azolinga ko sacrifier Peniel ou bien alinga ki a sacrifier Peniel mais esimbité yango tozomona makambo yo nyoso ou bien déjà basi ba sacrifier Peniel mais tozozela kaka Peniel ya kweya eza ba question o eza ko komi ko baluka parce que un papa normal un parent ozomona bana na yo boye mama ya bana na yo baza kufinga ye ba entourage na onde baza kufinga mama ya bana na yo soki oza normal eza likambu ya ko pekisa mutu akoboma ya kokanga hemorragie oyo na minute oyo eza penielete eza soki nani te eza Mike Kalambai ena ebisa kabino ke Mike azalaka mundimite aza un escroc yango kofia lobaki soki Mike Kalambai aza parmi batu bokota na lola yepe akokota lola kofia lomide aloba yango donc ayebi mak soki biso tokolobaka un jour ke kofia lomide okota ka lola te seke Mike Kalambai pe akokota ka lola te parce que bayebani misala base kotwa yaka tomona deja de temps en temps Mike Kalambai che kofi tomona ye soki kofi alobaki makambwana seke ayebi pourquoi za koloba est ce que possible oyoka Mike azokende ko contredire makambwana parce que ayebi nini esalema nini eza caché sika soki Peniel azana kati ya tourment lelo azokoka kosebim koskomi longolate tamus bazonga kosala ye mabe mais soki nazongeli ndeko na biso Deborah mama oza mwasi otozomona ke toyebi ke obala ba courte joie esengo ya courte joie ozobima na Mike Kalamba eza ya courte joie parce que eza ya koiba osalaki likambo wana avec conscience oyebi ke ozokende koiba mpona succès ifo kende kokushe na mutu po oyebana lelo osoyebani mais yebaki makambo ekolanda yo makambo ya secret tout se pe na se ya mokili likambo ya secret ezalaka te surtout mutu amitia kashe ya kozala mosali na nzambe mutu amitia kashe ya kozala serviteur de Dieu olinga te nyonso ozosala na molili ekobimaka lelo tozomona ba Mike Kalambai makambo nyonso basala na molili ebande kobima deja pat mwasi azalaki mutu oyo ayaki korevele biso kie Mike Kalambai Peniel Samba azam mutu nzambe atindaki na mokili po ya korevele biso basali na nzambe oyo tozomona lelo sika lelo se bomoni Mike aza kolela azoyeba kutu te soki asala nini
comme azalaka toujours muto alilaka alinga komi bimisa victime alinga ko se victimiser komi bimisa neti innocent na makambu yango bozomona aza kufanda kimia batu balo ba mena kati kuna ye muto aza kutinda batu soki azaki muto akotinda batu te ne makambo pena asia silisa yango Deborah oza muto ekobo aussi au baby oza parmi batu ba baby si foyer ya Peniel okolinga okondima okoboya na yo mais tant que oyebi na conscience na yo biki obimana maki kalambai oza parmi batu oyo deja bazalaki na nzela ya ko baby sa foyer ya Peniel soki lelo Peniel akomi ko bimisa ba vérité soki lelo Peniel akomi ko loba ba vérité oyo bino bosalaye ba makambu ya mabe oyo bino bosalaye maman il faut ko se repentir. Chaque chose a son temps. Mouta koye baka jamais moukola koukweya. Mouta koye baka jamais moukola koukoufa. Deborah, soki makambo boy komi kobima, c'est parce que nzambe azo linga o se repentir. Nzambe azana posa o se repentir. Parce que na meni choyo, masumu na yo eleki mingi. Oza commerçant, oza mosali na nzambe te. Soki obimi na miso batu, obandi kolo bako za kana yo mondimite, eza sije mousousu. Mais tante oza kose tia kache ya batu ya nzambe, toko lobela yo kaka kola kisake, oza na nzelate, ozo sumu kama kasi, oza mutumabe, oza satana, oza diabolo. Deborah Lukalo, oza diabolo. Oza na mobali na ndaku. Me oza kotika ye, pona ba desire ya nzoto. Sika bino bozolinga ko gagner ame ya ndenge nini soki boza capable ya bino moko ya ko se contrôler te oza incapable ya ko se contrôler oza incapable ya ko se maîtriser kaka pona désir charnel ya quelques minutes ozo kabanzoto yo mutoza na mobali na ndako soki lelo mobali na yo ayoki ba makambo yo nyoso ata soki balimbisaka akolimbisa pona soni. Donc, eza makambo osala ki na mukongo na ye. Donc, osa capable ko sala ka makambo wana toujours. Parce que déjà, ayebi ki osala ka yango, tant mousso osala ka maki kalambai te, e bongo ba misusu wana oto yebi te. Eza na batu oyo nanu, tant mousso baza na pouf, ata soki ba lobi mouta ko kipe bango te. Mais comme Peniel eza personne publique, e loba zo loba batu baza ko yoka, yango aza ko loba. Combien de batu sika oyo yo Debora obimina bango sima ya mobali na yo na sima pena mobali aza victime azaka kabuye yozo kende ba sorti bozo kende ke ba soit diza ba priere bozo kende ke soit diza soki ba repetition me kuna ozo beti sakabato prekrek mene kretien mobimba ba manza kamilai milai yo ko bimaka na presence boye il faut ba make up ba maquillage makasi pa mama. Est un affaire de Dieu. Tala ba sero soki ser kunda ne oti okufa. Ba mama wana ba kufi avec dignité. Ozo sentir que amena bango penda eza irreprochable. Bien que baza batu bazana ba defo, mais ba defo oyo bino bozana ngo lelo na musique ya kilelo. Bozo ya na ndenge ya mabe. Bozo bo baby si pena musique ya kinzambe. Bo baby si structure ya kibonzambe bo baby si batu oyo baza donc batu oyo bazalaki na esprit ya kolanda kutu nzambe bino batu boza ko décevoir bango juste pour na mbongo juste pour na visibilité oza prête ya kolongola kaleso oza prête ya kolongola jipe juste pour na visibilité pour na succès éphémère mutu oyo balobaka succès ezalaka makambo ya nzambe te Jésus azalaki mutu akomi kitisa Satan azalaki mutu aze kolukisa lokumu aza mutu ya lokumu ba tentation oyo Jésus azalaki nango ba tentation yena Satan omoni ba tentation nango azalaki ya succès mais Jésus a résisté na ba succès parce que ba ba succès wana ezalaki éphémère ezalaki nango pe ya kibonzambe te nzambe alingaka mutu ya komikitisa mutu aza ko vivre vie na ye na simplicité tala batu lokola ba couple buloba ba sala musique mais lokola ya lokola binote bango bazana kibomoto botali mamba lokola balili sumbela basala musique mais bazana dignité kibomoto ba papa ba yemba ba nzembo ko salela nzambe poni moto te ba papa wana basala musique mais avec dignité ba pasteur David Tumba mais bino ba pasteur ya lelo bino ba yembi ya lelo musique pe ya ezaba muziki eza ointe
ba musique na bino ezala eza eza écoute et même akaba tu pe na dimension mususu te ba musique moko likolo likolo to continuer si joka la mingi te ngam tu na bino Gilmas.